na pesi sou profesi po na musicien na biso JB nzambe aza na ko benga ye azo benga ya tika mokili JB mpiena ouais aya na présence nzambe po asali la nzambe atika monde wana miziki mais yena mona ki azo kima nzambe ba kima ka ye te Jonas akima ki libuma mbisi mutemela ki atika miziki wana mais miziki héritier lissousu nzamba lobi na ngana ebisa héritier watanabe atika miziki wana miziki yo yazo landa ekokoti se tina lifelo message wana nzamba pesinga pona lobana ba musicien oyo ya mondaine ande tobinga miziki mondaine voilà la côte qui na bikota côte qui na ba loge c'est quoi linga ki a sacrifier ngai ngana kende po a sacrifier bana mais ce côté tellement ngana zaki déjà la prophétie on nzambe abande ko loba kati na ngai ke ko témoigner nga monde entier bible bina so nzambe soka lobi liloba liloba na ye ezalaka oui et amen fo e kokisama yango ce ko prophétie on nzambe e kokisami bango bakanitse kike kokota koma na koti na kokufa ok nzambe ayaki deja kozwanga kwa kendo visitenga monde mususu ko na moni nzela moko ya molayi ezanga suka na sekretuve na mosko na yebaki te ke na uti kosala vi na monde oyo na tiki bana na tiki bandako na tiki nyonso bibe bina biso toute vanité to na JB na mona ki nzambe la kisinga azo kima nzambe ba kima kete Jonas akima ki ba melake na lumambi seti JB o kima nzambe te to zalia wana zo sakola na za mama prophétesse na kufa 3 jours na lamuka nzambe zongi singa lobi kendo bonde la pona bato bato ba bika na pesi li sakoli wana JB akosalela nzambe akima akima te nzambe o kangaye na Fox akosalela nzambe aotika miziki wana pamboli makasi na Congo Congo eko bonga ezana lipamboli moko makasi même ba mindele même biso to vani na poto to bandotika poto poto ya na Congo Congo eza ko pambwa ma makasi onza mbatali singa na 2023 monde mususu moto akufa kate to changer kaka monde na monde na to kindaka avant même okite na monde oyo maître yo serva ki awa ye moto akoya kozwa yo ngana mbeto hopital na moni Yesu aye kozwa nga simbinga na loboko nazomona lumière makasi ce qu'on a dit ça nzambe na bin nzambe na bana ko prier ke obimisa nga na libala oya mabe ce qu'on a se retrouver na mbeto hopital ndenge nini ce qui na komi mawa mawa omona kana moni lumière eli boso nanga ce qu'on lumière wani zo pisa nga esengo zo pisa nga kimia moto mwaso to zagi pembe ni nambeto hôpital azo mona lumière wana te Voilà, merci à tous les chrétiens, chrétiennes et bon biso à travers le monde entier. Jérémy Luemba, les renards du désert. Et devant vous, abonnez-vous, commentez, partagez également cette émission spéciale avec une maman que nous allons découvrir tout à l'heure par rapport à la réalité spirituelle, la vie à mariage, vie à couple, par rapport à choix autre salami na libala. Yo bala mobali pour na intérêt peut-être. Au bala moi si pour na avantage moroboye. Alors en réalité esprit na yé. Âme na yé ici que salario ébité. Je crois que maman oyo za maman Alexis tambele na libala. Nami qui est poto marombo akuta nango ba comment akota ils ont témoignage beaucoup important au Yarubet à l'élo pour qu'il y en a tous à l'édifier. Alors sans plus tarder, Charo, nous commençons déjà. Bonjour maman. Bonjour, bonjour frère Jérémy Luemba. Naza prophétesse Aimé, na vendu na mboka Suisse, na ye Congo pour na témoigner mon na Nzambe. Ndenge Nzambe lobaki na ngai na ko témoigner monde entier, yango na zo témoigner pe na zo salela Nzambe. Merci beaucoup, maman aimée, la prophétesse Mokili Mobimbayo Talabiso. Oye na Kinshasa pour que témoigner. D'abord, bato ba ye biote. Oza on a kin lelo, oye ko témoigner. Histoire à vie na yo ango. Oleke la na libala, ezala ki, awa na Kinshasa, te salamara na poto. Brosse biso bonto, t'en avais facile, jana biso.
Libala, on a Zalaki, Zalaki na Poto. Nabali na Poto, Nazana Bana 5, Navandi na Libala, 26 heures de mariage. 26 ans de mariage, c'est qu'on place Nzambe, ayeko Zwanga, à Bimisinga comme prophétesse. Mais nabotama déjà, na don ya prophétie. Nzambe bande ko lobelanga depuis bon mwana. Même nanda ko bande ko benga ngai, mwana bandoto. Ngaso na bi message na ngai ya ndoto et na ka net et juste. C'est qu'on Nzambe ayeko travailler nga lisusu ko bongisa nga lisusu pe ko pesa nga suba don. Tango ayeko bimisanga na libala onazaki nango ya mabe ya ngwana siko miminga na koma nzambe ko visiter ngai libala ya mabe c'est cela veut dire quoi libala mobala ki na pasi souffrance tondeni mobala kota ki na bikota kota kota ki na ba loge siko lingaki a sacrifier ngai ngana kende po a sacrifier bana mais siko tellement ngana zaki déjà na prophétie on nzambe abande ko loba kati na ngai ke ko témoigner nga monde entier. Bible vina biso nzambe soka lobi liloba liloba na ye ezalaka oui et amen foye kokisama yango siko prophétie nzambe e kokisami bango bakanitaki ke kokota koma na koti na kokufa ok nzambe ayaki déjà kozwanga kwa kendo visitenga monde mususu po na zonga na koyebisa bana nzambe ke bo bongo la mitema monde wana moto akufa wate to changera ka monde donc yo o kota koma ya kinduki do ba beta yo maladi moko ya molimo e frappa yo o se retrouva na koma mais na kata koma wana na se ya douleur na se ya souffrance donc o sala kwa voyage astral o mona deuxième monde ngi sala na mona monde mususu moto akufa kate to changera kaka monde na monde na to kindaka avant même o kite na monde oyo maître yo serva ki awa ye moto akoya kozwa yo ngana mbeto hôpital na moni Yesu aye kozwa nga simbi nga na loboko nazo mona lumière makasi ce qu'on a dit ça nzambe na binzambe na banaye ko prier ke obimisa nga na libala oya mabe si ko na se retrouver na mbeto hôpital ndenge nini ce qui na komi mawa omona kana moni lumière ye liboso nga si ko lumière wani zo pisa nga esengo zo pisa nga kimia moto mwaso to zagine pembeni na mbeto hôpital azo mona lumière wana te kanga mnazo mona apona moni Yesu ayeko simba nga tellement kana ngeza ki ma critique na zagine hôpital mso ba changer nga hôpital mususu wana po ba opere nga parce que hôpital nga na zagine nga liboso ba kokinga te ba meminga siko hôpital munene na komona siko Yesu azo ya azo simba nga bibe bi oh ya simbi na loboko muta ko botola azake yango monda tenev mo Yesu anga izala kiti na iko kota siko na koma basali ngo operation ko sala ngo operation basali nga bakangi motema na nga tango bakangi motema na nga nga siko na miyebi teke na kufi ok awa bazo lela la muka e bazo na komi malili na komi makasi na vimbi nzoto so botali mai ba photo na nga ona lala ki na koma wana na vimba nzoto na koma ki na 30 litres a mai mais nga siko na se retrouve na monde mususu monde na kende ki na moni monde ki toko na moni nzela moko ya molayi ezanga suka na se retrouve na monde siko na yeba ki te ke na uti ko sala vi na monde oyo na tiki bana na tiki bandako na tiki nyonso bibe bina biso toute vanité to robosa na nyonso oto uti ko sala e ko sala efface to yeba lisusu te to ko se retrouve siko na monde nga siko na kufa ki na zaki deja na bonzambe parce que na mona ki libala o nga na zana ngo eza mikakatano makasi na biso ki na koti na bonzambe te monde tenebre e ko bo manga na koti siko na ba prière makasi Yesu aye ko zwanga i maître na nga ona ko luka aye ko zwanga ko monde wana na moni siko monde eza lokola mboka sika na moni nyonso kitoko kimia kuna jour ezate ko lia ezate ko lobe ezate aba to bana seli 3 jours tant na lamuka ki na zo kamo na bimena moni 3 jours ango te na moni 3 jours ango te bazo lela nganga bimenga na kufa te ngana zaki la kolamuka mona bien ba sonde ba chenyo so metse ba lobi cerveau zo réagir te lo côté ba metse ba tingi nga ka bazo tuna famille nga ba débrancher ba sala nini famille ko bazo boya ba bi botika ka nzambe moko kolamuka mama na nga zo ko bondela abi la nzambe la Musa aimé ndengo la Musa ki Lazare
azo ko bondela asimbinga mtoto makasi mtoto balili mais mtu akufa tenga kuna nazalaki bien nazalaki bien mais na bosa na kike OK c'est na changer déjà monde. Alors changement monde wana je crois que tu habites tout benga vous allez na paradis vous allez na lié lié saint donc yo mo tu le loba ici qu'on allait rater té nazalaki na mboka ya sika. Parce que Bible le bien a vu ça, monte sur un coup fin à Bonzambi, à Rokende na lieu de repos, à Rokende na lieu de tourmenter, hier soir qui consoit, on a tamboli nanzela molaï, nazo kende, ok Bonzambi, nazo nazo kende, on a Rokende puis nazo kende libella. Soko zana, on soko Bonzambi zongi siote, moyo zonga ezate, ozo continue ka chemin wana. Mais ce nzela on a tambola qui, na moni nzela qui toko ezanga mabaku, ezana salité te propre. Propre, mon tout ça, quand je viens à Bonzambi, t'es donc en d'accord propre. Donc, il y a qu'à ta passité. Ce qu'on soit toi, à Wandé, mon tout ça, passe. Mais nous autres, à Kuna, n'a eu qu'à passité. N'a eu qu'au côté, ce qu'on a sain, n'a monnaie, quoi, la salle, mon quoi, mon nez, n'a pas continué, n'a mis tel boy, n'a zaki vêtu en blanc. N'a mon appel à ange. Ce qu'on a, tant que ça, qu'on a bible, bien sûr, Lucan Zambé, tant que ça, n'a bon moyen. Amen. Ce qu'on a couvert, on a l'occasion Zambé, t'es silly. Bangos ko banda ko commander yo ko sa suna commander ma mutite maître au servant qui m'ta commander so ko selela ki satan satan ko ya ko zwa yo ye muto ko banda ko commander yo o bandu mona makambo ya bandu lakisa yo ngas ko ko na kuvena Bonzambi na lati bilamba ya pembe la kote siko yo na lieu de repos na lieu de repos na kota ki na moni ba ange ba lati bilamba pembe siko nga ba zipinga miso me kuna na zo mona bazipinga miso na ibi kutiteke nzoto nanga itikali deja awa na ibi ka kende na zabu na zanga na komi ko banga tangu na koti siko na lieu de repos wana okay na kunzambazo visitenga nazo linga nazo basuki na fongoli miso na kufa siko miso na ngeza kilo kwa na fini miso boy place ango na za kilo kola nazo banga nazo ezaki tre kitoko. Alors merci beaucoup maman prophétesse aimé monde entier botalabiso na Suisse c'est ce qu'on zalara na France Belgique États-Unis Australie partout baza connecté mais le autre moni ozongi kitoko amen un kola peso mbali mususu hein bana baza 5 hein bana ba koli et tout donc Alexis Bitumba mingi cause dans ozaka mariage mobale mabe monde mabe ngaka sacrifier toile na yo pour ya bonga na vie amen. Alors maman aimé c'est vrai moi ba défaut tika na nzoto to nzamba sokola ba cicatrice ou au moins, tant que nous avons coma, nous avons goitre. Tant que nous avons coma, goitre et bungi. Paralysé, nous avons paralysé, nous avons bungi, singa. Nous avons besoin de langage, nous avons besoin de restauration. Nous avons restauré, nous avons besoin parce que nous avons jamais de langage, nous avons besoin de restaurer, nous avons mbongo, nous avons besoin parce que nous avons besoin tant que nous avons une mission, nous avons provision. Nous avons besoin de manger, nous avons besoin de manger, nous avons besoin de l'église. Non! Lors l'argent appartient à Dieu. Nous avons besoin de Moïse ne langa na yet. Moïse avant de répondre n'est pas what. Azaki déjà na nyonso, azaki na ba or bongi saki déjà. C'est comme Nzambe ya ka ko bongi ça peut se sans sa vie. Atinde ce comme mission kende. Ozanga ni. Ozanga l'autre. Mais est-ce que la mbongo? Ozanga ti. Mais est-ce que yo bénéficier na grâce divine wana? Nzambe assiste ko na comment na ba complot ba occultiste au kufate. Mais est-ce que grâce à mon petit gars là-bas, que ce qui peut monter au bel, au sambel peut monter biki, mais parce que la grâce aussi est transmissible, est-ce que y a besoin en gros? Au moningaï, ezali nzambe a bongi singa, a tindinga na mission, denga tinda ki Moïse. Moïse avait kende ko libérer peuple ya Israël, ezala ki ke mi ba bongi siye. Ozo mona. Ngande ba bongi singa nzambe apesinga yi ba don ozon gizon ekoute pa mwana na ngai ba sele 5 opération na mutu nzambe aye ko bikisa ye alobi lokolo sisi ko bonde la pona mwana wana kende siko ko bonde la pona batu mususu amen apesinga yi don ya deliverance pona ko deliver batu bazana kindoki mwana nga liboso ba baki ko bala ta ko bota tenga mwana deliver mwana nga demons eki na kati ya nzoto nazo tanga komba mutu wana abi yo kende ko bonde la pona batu bazala deliver pe sauver apesinga yi don pona ko sunga mabala o ezali ya ko te
benga ma ba problème mikakata na ko musunga basi na mabala apesinga mobali akoti na kati ya koma seli 2 semaines abimi na koma mi wana témoignage na ko lobango après na bombi ngo na po nzambe azo bongisa yena na po abimisa yi comme pasteur. Alors ça c'est bien donc ndeko ta la biso peut-être au luka ba grand pasteur selon ba kombo au côté ba église belle aux guérison té. Mais quand nous avons une prophétesse aimée, donc il y a une épreuve terrible. Si on a une petite épreuve, si on a une simbi, on a déclaré que tu es. Amen. Na uto bonde la pona mwana moko akoyaki na monga fula na mlakisaki meme yo azana crise azo sala crise na prier pona ye mutabiki nzambe tanga zo tinda yo mission opeso provision okoza ko bonde libo mutabiki okoza libale bebi tanga koti apesi yo abongisi yo nzambe azanzambe basaka na wana ite. Quand on a tel abasté la nzambe musu bazo sakani la nzambe na biba yebi nzambe te mais quand nzambe kitaka eko kite la bango un jour ngala moni na moni lieu de repos na moni lieu de tourment ba ange bazana service à nzambe ba ange bazo sele la nzambe bango biso tozo bonde la mabonde li na biso ba ange bazo ko tike la biso yango emtu nzambe kitaka te atinda ka ange bo ngaso na moni bazo kende bazo zonga nzambe za puissant frère Jérémy nzambe za puissant loko moko te ko zanga nzambe ngana ko tele mate di boso television na dosenga pesa nga ikiti pona sa l'église pesa nga imbongo pona somba exact na ko tele mate na baki nzambe tango pesi mission ko pesa provision ce qui a le bina sa l'église na kongo na ko sala. Alors pour l'instant on sait l'église te au priyaka na bandako abatu selon kaya muto bengi otie loboko mais est-ce qu'il y a lieu de repos kuna na lolo mona ki ba anjoana au mona ta pasteur mo congolais te akufa beaucoup tane kuna au moni tango nzambe azo mema yo na monde wana oko yeba te ko changer monde awa oko yeba te bana na ngautu na bostani bango de na ke mona ba pasteur mususu kuna ngana yebi te ke na kufi bazo lela nga lamuka na lina lamuka ndeni nga ta ko lamuka. Na yebi kaka kenazana nga envie na bosani nanga kenazana bana awa na bosani kinauto sala vie kotoyo nyoso e bosani soko moni moto abimi na koma ba penser connaissance e bosanaka ngai nazaki bongo na zonga ki lokola bébé muto akufa ka lokola bébé sokeyi na matier 18 soko tangi na 18 ko mona Jésus azolo ba botika bana mikeba ye pana ngai moto azonga ka bana mikende ba kokota nde na royaume de Dieu bana mikende yango biso ko zongisa biso lokola bana mikende kuva na nzoto te nzoto eza passe eza mabe me ba ndeko bele lokwa yo ba kenana ba deuxième monde ba mona ba papa wemba ba mona ba nani ba mona ba mari misamu ba mona ba le moloto yo moni ta celebrity moko te bon c'est yo kenana chambre mususu nganza ba la kisinga ba ange. Bazana kacha service ya nzambe ngana yebite kina uto vivre na mondo nena kumona ba ale munoto na kumona ba nini kuna to yebana kate toko yebana te parce que nzoto awa ikufiti toko yebate ko uti bana na ngamu kuna bose ni bango bona kemona ba ale munoto ndenge ni na kumona bango. Alors batumi ba oko sabiso na mona ki pepe kale na mona ki nani oh so okufi okozongi bebe okozongi bebe na connaissance na conscience ici oui. Connaissance est bungi ngana zongi bazo lesa nga koloba onyusu na yekoli koloba na bazo vandisa nga na chaise roulante bazo vandisa nga na po na connaissance yebi na komo tuna bango lelo jour nini lelo nini na komi mayele bungi siko nzambe azo kozongisa mayele na ye malembe malembe na koti na lieu de repos na moni ba ange bazo sala musala bazo na service a nzambe bazo travailler balati bilamba pembe poso na bango kaka poso mais nazo ba te soki mwasi soki pe mobali ne ti poso velu mais bazaki kitoko kitoko soko na yebi te soki vitre mte kabola ki biso soki pe loko ni mte kabola ki biso na yebi touche ba ange zati mwa yoku to touche bango zati nga mo place na tanga na koti place wana na komi na ko lenga na komi na ko banga presence nazo banga abimisinga na tamboli na nzela frère Jérémy banda na kende na sala ka musala ko tambola na ko tambola butu ezala ka te moye zanini to balobi Yesu azali le soleil brillant du matin ozomona minzoto moya sanza minzoto mo ndenge za ka kitoko nga na mona mboka ngo kitoko makasi. C'est bien moi votre frère le pasteur Israël Nash, je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa na ye liboso na bino
pour nous représenter binobana au besoin de la bilili et la difficulté de Zanango. La bande qui moussala, oh, ça fait longtemps, il y a beaucoup de la bana, c'est l'ainsi dit l'éternel. Mais la difficulté, les amis, difficulté, il y a le loyer parce que tu es au foot là. Et puis, difficulté à foutre la banane à Minerval pour te chuter au bandaki. Tu peux ça qui avance, mais tu kalindambo. Nazo banga, ke bana oyo, baka ta classe, bako manangona soukate. C'est pour cela, Dieu m'a mis au cœur, n'a lancé message, oyo na batunyoso, ya motema malamu, basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na juna rompengaba, ndambo victoire, ndambo limete, et puis ndambo l'état pesengaye. Pour la bande kolanga nyoso ba congolais, bobi ba réalité ni ni to passe nango na mboka. Ce qui est simple individu, nandimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'éternel. Ce qui l'état s'est décidé, tout le monde a souba fazer nan zelate. C'est difficile, ya o sala ngonga moko, c'est pour cela nazo lancer appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na o senga na bato nyoso baza kya sensible pe baza na motema ko sunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukanga mina université Kimbangiste a venu comme on a dit, marin numéro 16. Numéro de téléphone à Bissot pour nous battre, pour nous contacter Bissot pour nous détailler. Mon sous il a plus 243-89-72-32-229. Nous n'avons pas de battre, nous assister Bissot. Merci beaucoup. Mbote mbote bandeko, ezali susu ngai maman Mika la cosmétologue, réparatrice à l'oposo. Comme toujours, ne la bino ba produit naturel, fait à base à ba fruits sans hydroquinone. Ya lele ya sika eye, ma fouta ya bana, le de beauté Mika bébé. En tout cas, ezali de 0 à 12 ans et ça la bana bino ki toko maka, si je vous assure, bo sepe la nango. Ezo bongi sa po ya bana, ezo rendango lisse, propre et très agréable et ça la bala moi na bima bambou mananzoto ba ma palata ba makodia ba nini en tout cas ezo soigner po ya bana kitoko makasi maman Mika memeli bino susu bandeko pomade na biso vimbovi pomade o ezali pomade raffermissante pona mabele bassin et puis bassin na ba mole. En tout cas, ezo vimbisa makasi bandeko. Bo sala ba commande, bo passer ba commande na bino boko sepe na lango makasi. Nzoto yaya, papa, mama to bongisa ngo kaka. Tozali na pomade na biso ya suki. Bato suki kata na rapamba pamba. Bato suki za la pepele. Bato bazana mabandi. Solution yango eye. Ba produit très naturel. Tozana pomade ya suki. Tozana huile ya suki. Huile oyo ezo sunga. Bato bazana ba salite. Na ba cuir chevelir na bango ba poussière. Ba loto. Yo ka mpusa. Yo so ba yo ka ngo suko ko ma mal à l'aise. Solution yango eye. Huile na biso, huile cheve Mika, eko sunga biso makasi. Toza na pomade oezo vimbi sa suki. Suki eko ma noir, eko ma kitoko, bandeko boya ebele. Toza li na crème na biso temetisi. Pona basi ya pembe, mi bala pembe. Bandeko nanga, eko sala yo bien. Yo mtu pembe na oe gata, ya kambangu. Pase komandu na oe eko komela yo. Tobo sanite basa mwindu, basa chocolat, mibala mwindu a chocolat, crème de beauté Mika yangoyo, ezali pona bino, bo passe ba commande et sala bino bien makasi. Toza na beurre de karité la biso pure, bio, yangwe ye, bandeko silaki, bo passe ba commande et ye. Toza na crème réparatrice Mika, pona bata prema tampon, cancer de peau, ba rougeâtre, ba noir, nouta, solution yangweye. Boya ebele. Toza na pomade anti solama peka, na deux jours à pamba solama peke sili. Boya ebele. Toza na gommage café, pona ko gome longi, oza prema bouton, graisse, boki malombango. Gommage yangoye. Toza na savon noir fait à base à café. Okoza la très à l'aise na douche na yo. Boya ebele. Huile d'anana. Huile d'anana yango naturel. En tout cas, boki mambamo. Toti kako cha choko Toti kako cha choko. Ba mama ba papa. Na lobango air nyonso tout. Toa na biso na possibilité nyonso. Yako retrouver ten na biso normal. Oui. Eza le beba ke koma kindengeni na yemsa kabino solution yangoye. Solution yango yo to tika ko tchaka choko
Mama foute zo baby sabatu toti ka hydroquinone. Numéro plus 243 89 98 27 674. Notre adresse, commune à Kalamu, quartier Matongé, avenue Pozo numéro A17, référence cabine à courant. Mia out of Zalo Quat Zana Wenze, Tozalo Cola, Tito Coloba, Kobunda, Coloba, Coloba, Coloba. Ok, Kuna Tozana, Kimia, Kimia, Banana Botama, Nana Zwa Kimia Wanati. Alors, merci beaucoup, l'homme de Dieu, et plutôt la servante de Dieu, maman prophétesse aimée, Bande Rebelle, au capté Bissot. Alors, témoignage, nous a tellement Kitoko, et Zappé, comment dirais-je, et Zopé Sabiso Pena, sentiment, relocation de Nganzambe. Tant que nous avons encore vivant, vivante, nous avons tika loge, tika bakisi, compter sur Nzambe parce que l'objet c'est qu'on ne doit éviter. Voilà, merci beaucoup. Alors en dépit de ça, est-ce que vous avez une révélation, on a la Kisaraope, Oyo Mona, pour la biso congolais, pour la biso imu, bato mwindu, pour la biso sala Nzambe, vous avez un message, on a la pour la artiste, pour la n'éviter, vous avez un message, on a la biso. Naza musakoli naza prophétesse na nzamba lobela kanga ndinga zongi singa tondi singa na Saint Esprit atondi singa na bonzambe na ye pona kende kusalela émission ezamu nene akoti kanga bongote apesinga yi message na pesa prophétie pona Congo na moni li pamboli makasi na Congo Congo eko bonga ezana li pamboli moko makasi même ba mindele. Même les bus na à Poto, ils sont à Poto, Poto, ya na Congo. Congo est à Pamba, Mama Kasi, on a battu les singa en 2023. Na a prophétie pour na musicien na biso JB, nous avons à ko benga ye. Azo benga ya tika mokili. JB Mpiena. Oui. Aya na présence en Zambé, pour assaler la Zambé, a tika monde wana miziki. Mais il y a na mona ki azo ki ma Nzambe ba ki ma kayete Jonas a ki ma ki libuma mbisi mutemela ki atika muziki wana mais muziki ndele saka ye nde cop na ye biso toza bate uti pe na ba monde hein to tiki nyonso poto landela Nzambe to zana nyonso parce que bible bi lor l'argent appartient à Dieu Nzambe ko zangi swe lo kote muziki wana ko mema muto na lifelo ndenga lo binanga pona héritier lisusu. Nzambe lobi na ngana ebisa héritier watanabe atika musique wana musique yo ya zolanda ekokoti se tina lifelo message wana Nzambe pesinga pona lobana ba musicien oyo ya mondaine ande tobinga musique mondaine. Voilà, ça c'est bien, mais na mona ipe héritier pa ya Moïse Mbi hein a ko sambela et puis album na ezobi makoma nango sur le chemin de la gloire on dirait mo muke muke a komi ko luka Nzambe so to pe se temps a obongo la motema selon yo et puis ozomo na bena JB ko me la bena Nzambe na JB na mona ki Nzambe la kisinga azo ki ma Nzambe ba ki makete Jonas a ki ma ki ba mela ki na luma mbise ti JB o ki ma Nzambe te to zalia wana zo sakola na za mama prophétesse na kufa 3 jours na lamuka Nzambe zongi singa lobi kendo bonde la pona bato bato ba bika na pesi li sakoli wana JB akosalela Nzambe aki ma te Nzambe okangaye na Fox akosalela Nzambe aotika muziki wana parce que Nzambe visite nga lieu de tourment na moni lieu de tourment bato bazo lela souffrance souffrance na souffrance na iba ite ke Nzambe zo visite nga lieu de tourment ok azo visite nga batu bazo le la passe na passe na yoka ta krimo kote ya ya isengo pa na bango kolela na kolela kolela na kolela Nzambe bimisi nga zo tambu sanga na nzela na zo zonga ok na zo zonga awa na mukilio yo na zo zonga non osali ka tourisme osali visite a poko mo zonga na zo zonga même nzela nga na tambo la ki na kenda ki même nzela pe na zo zonga ko kozongo ko yeba te ke ozo zonga odie bakake na zo tambola nga na saika na zo tambola mokili kitoko Nzambala kisinga paradis paradis moto nano akoti te eza mboka oya sika Nzambe reserve pona basin biso to kosalela Nzambe na bosolo to kokota na paradis moto soka kufi akenda na lieu de repos so za Nzambe moto soka kufi na satan akenda na lieu de tourment totika masumu Nzambe zongi singa kozongi sa soki za kinga mona ingana zonga ti tangu na zo zonga na komiko yoka siko ba pasi
ok nzamba zo zongi sangana comme yoka sikona matoyi neti bato bazo loba ok nzamba zo zongi sangana mais soko kufi otoko mona nzambe otoko mona yesu luka nzambe tango zana bomo okoyebate ko kufi okoyebate ko kufi yango jesus abenga kike alobi lazara kufi te lazara zo lala ko kufa ezali neti liwa to lamuka kana grâce nzambe muta yaka ko lamusa biso na bandi ko lamuka na komoka ba pasi sikotong mazo tambola na moni mama nanga azote mama nanga uto kufa na 2020 eza enlèvement nzamba leva ki bato 2020 te nga za naza prophétesse na yoki siko yu na moni siko yu na ofongola miso na moni mama nanga nande ko nanga mobali bazo tala nganga na kanisa ki ke nazaka na monzi wana na sipili na lobi bozalaki wapi banda kala wana baye ba simbi nga na loboko ba lobi osali 3 jours olobate oliate na tela boye na zona mbeto pita na chi ah na regrette na bia na wuti mondo musisi mondo ngo guwa e kitoko ozonga ozonga plita na kozonga soki mission sili. Voilà. Merci à tout le monde, à tout le peuple de Dieu. Je crois que le message qui toko topé témoignage qui toko et s'appelle ici Mimi Ndoume, Mimi Abandoume, depuis Moshing là-bas, Nakati Allemagne, il y a un national Mimi Ndoume, Napesio Mbote, Nadine Maïfouil à la Bruxelles, Sema Mayasi, femme légitime, Yagency Mayasi, Forza Italia, merci Nabino, les célèbres Dien Zundu à Washington, mon vieux, les célèbres Dien Zundu à Washington, et aussi clin d'œil spécial, Navenanga Girard Saddam à Manchester. L'homme de Dieu Olivier Tabala depuis London City, le président Pedro Mutu, leader à jeunesse, association Main dans la Main depuis la ville Fontaine, mais également à travers toute la France, Pedro Mutu, leader à jeunesse, très fort. Tous en avons toujours ensemble. Merci. Naba serviteur de Dieu, surtout Bishop Dinangama, na Caroline du Nord, États-Unis, ban Australie, Italie, Espagne, na Pessibinombote, ban Turquie, Grèce. Banderonanga na Brésil, Angola, Afrique du Sud, Japon, Dubaï, Chine. Abonnez-vous, commentez, partagez cette émission édifiée Batubélé. Alors, maman nanga oshite. Bon, nazo pesa vraiment bambo teming na ba nzambe. Nazo na ba sœur, nazo kota na bango na ba prière, sœur Fleur, sœur Lydie, na Suisse. Maman Dorka, Tanti Flora, na Suisse, na PSP Bana Nanga Mbote, Stéphie Marlène, Jérémy Adana Eve, Mbote Mingi, Dambalola Bate Labino, Nazo Pesape, numéro Nanga téléphone, Nazo prier Batuna WhatsApp, Bazo Mona Luboko Nzambe, parce que les ministères ont Nzambe, Azongi Singa Kati Nango Yango Nazo Sali Lanzambe, numéro Nangeza 0041 777 507 0779. Navani na mboka Suisse nazo saba emission na ba YouTube pona témoigner mune na nzambe pe na bisa bana nzambe to bongo la mitema to za na temps de la fin nzamba lola batela bino 0041 77 507 0779. Onyo so ko lukanga na WhatsApp na ko bondela pona ye akomona loboko nzambe na pamboli bino nzamba lola batela bino lokumbe zonga kana nzambe. Voilà, on est ensemble. Merci beaucoup. On est là. Merci beaucoup. On a mon anniversaire, Église de la Compassion, Pasteur Marcelo, 25 ans déjà. Voilà, donc courage à lui. Et puis félicitations, Pasteur Marcelo. Donc, tous ensemble pour de vrai, mesdames et messieurs. C'était la prophétesse Aimée, Maman Oti Suisse, Azana Kin. Et bientôt, nous allons nous faire un peu de temps. Nous allons nous faire un peu de temps. Donc, tous allons nous bénéficier de la grâce. Amen. Il faut prier pour ma bonne santé. Amen. Nzambalola munayo, nzambalola bikisa yo, nzambwa bikisi mwana nanga na kacha 5 opérations na mutu, alobi nanga na kende ko bondela pona bato maladi bakobika, nazo bondela pona ona kombo na Yesu, babengi Jehovah Rafa, le Dieu qui guérit, abikisa frère Jérémy au nom de Jésus, ezala na misala na ye, nzambalola sala fongolele ba porte, lole fongwa mamu na loboko nzambe, pota la bénédiction ma lame na combo na Yesu. Amen. Amen. Voilà, merci, bye bye et au prochain numéro. Amen.